Quartier latin mokolo yango ya Fally o jeune wana ayaki kokuta ye ayaki kokuta moninga après pa akimi alongwe na ye akoka charge te mambo te okopwa miziki ekendaka na bilamba sa bilamba mama plein fo ya wana omona bilamba premier fils alataki eh, ata lokola koti wana batie basusu ba joking soki banini ah, ozobeta martin na joking meme te martin na joking meme te martin na joking meme te martin na joking ngachweli Nani? Actuel ndade ma joking. Nga opose nga question question eza ya ngai. Na contredit yo sikoyo kino nga na différence ezali. Na porte parole ngo tangela nga. Yo na tangela nesi nani? Oh, yo na mutu otanga na yebi te. Yo yiba ngo tanga kombo sikoyo na contredit yo. Kenga na différence eza ya makasi. Ya na ya luka ba leader. Loka ba Jan, ponga le ya Jan ngai na Syrie, Jan na Syrie, ya suka na Maroc. Na ah. Dubai, ya na Dubai, na biso mosolo. Ah, ya suka na Maroc. Na miso to na ntina motu te biso moko kaka. Mais Werrason aza wana. Ya soutenir ye biso te malgré aza père napesi bango tele place ya ali asalaki nga le video biso asalaki biso te. Asalaki ba video. Ntango asali nga le video abengi biso na palais toki na palais alingi asala première fils non aboyi na non osali ede yanga le tika. Ah. Kimia. Siko tanga siko porte parole. Nani? Non, obanga olobela bango. Na olobela bango te ngalinga ngalinga ba leader. Eza okozala parent okozala na bana. Ba miel na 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 tozala ndule moya miel ya journée. Ezalaki samedi eh. eh. Na sayo basenya. Eh. Na ke mema na beti na matin na podium miel akamwe. Akamwe. Eh, na frotter ba miel na teni. Ozo comprendre? Bayebwala te na frota bango ba leader nga porte parole te. Pamba te ezala vrai vrai te moto mosusu batie premier fils biso toboyi biso tosala mambo eza important toke ba state toke ba ba Paris toke ba Londres tout ça tona ba producer bien ndenge ya libanda toa constate na mama premier toboyi wana moyema ah elingi akotisa biso na distraction na biso mwa solo tokoti lettre ya démission ah, toyoki okotisa papa boti mwana ngolongola wana soki eza ba inde wana ya ba inde inde nini okotisa lettre ya démission toboyi tochange botyani bino moto mosusu ah. boluka ata jani botye diamba na moto ya ntango Merci bana nyonso tu ya grande découverte bato oyo bamesana kolanda toujours ngai napesaka merci na nkolo nzambe donc eh, moto apesaka nga souffle de vie oyo naza nango lelo soki nazotelema mpe soki nazovanda nazotambola eza parce que nzambe nde moto alingi merci lisusu na mama na ngai nadege molato na confiance oyo mpe pesa nga na famille molato mobimba toujours na garda, na garda déjà place na mitema na bino toujours merci ba oyo balandaka nga José Mavungu boza tellement ebele bana poto bana Londres boza vraiment tellement ebele bana Angola toujours bientôt là naza déjà na Angola awa dans quelques semaines na ata Angola donc toujours na makasi toujours ya kolo Nzambe kanene esala bien plateau na nga nazalaka toujours nga moko te nasololaka toujours na bayimboka po tosolola masolo oyo bayememelaki biso mpe topartage toujours baidée na cadre toujours ya masolo toujours nakozala nga moko te aza mbala liboso te aya na plateau na biso ya la grande découverte tosolola vérité bosolo toujours na kati ya internet toyambaka ye déjà take mwana mboka yannick le grand porte parole ya didier lacoste porte parole principal ya didier lacoste ye nde naza ne awa tosolola masolo ya musique tosolola masolo ya didier lacoste tosolola yango masolo ebele boni ndeko yannick Ouais, ça va Ephraim. Mm. Ça va Ephraim. Donc on a drapeau Congo. Drapeau Congo toujours. Échanger te. Échanger toujours te. Deux fois te. Namoni na ngolo Nzambe. Mm. Talaka mwana my food premier fils. Premier musique à maison mais yo siko akoko. Hein? Yo za koko ti. Nga siko na de. Yo siko Didier Lacoste aza premier fils. Mm. Siko yo papa Lacoste oza nani? Nga papa Lacoste na dernier fils. Dernier fils. Eh, dernier fils ya Didier Lacoste. Yo oza no mwana te. Yo oza mwana te. Ndenge Richard aza dernier fils ya Wenge Musica Maison Mère. Ndenge na dernier fils ya Didier Lacoste. Boni santé non? Ouais, santé pepe na ngolo. Somo na ye boseki santé dia ça va. Te koya pe kozala ngo pe na problème te. Ya problème ya te biso to ça va. Tout beta municipal na masina una. Mona mambo ekota ekotaki. Ça va. Malgré ntango na ye na nzela tshuma na ngai ekoyi epanzani na bapeno ebele ebele. Nayebisa omona te. Na senti vraiment donc euh, ba déjà ya makasi boye déjà boye donc euh, mbongo Didier Lacoste esala mosala. Deux fois te Didier Lacoste avamvwama nayebi te soki oyeba yango te. Wana mopesi nayebi. Aza mvwama wana mambo ebele ebele. Yebi na mema bana wenge tu poto na mbongo nazongisi bango kina bango angola azongisi bango kina bango. Ngalinga soki tosolana tokenda tokendaka bien bana wenge amema banani. Amema bango nyonso tu poto, azongisi bango banani? Ozala wana, bango basérie wana. Mais bazalaki bacollègue leader nde moto bakomema bango. Werrason moto bakotinda bango libanda. Kuma mvwama euta wapi? Po Werrason abatize kuma mvwama, abi petit mvwama. Mais eza nango mpe basiloga. Te, ya siloga te. Ekoza mpe siloga moko boye wana. Siloga te. Luka bato ya Ferre, luka bato ya Wera, tuna bango, bakoyebisa. Soki basolola bien, bakoyebisa. Boni na masango mouvement na? Mouvement ya pepele pepele, mouvement tout ça va. Bientôt dila kosa aokende na bamusicien de 15 date, toza na Lyon. Ye mpo oza paye bato bavoyage. Bon, tour wana ovoyage, tour ote nga naoke na août, naoke States na biso. Musique mpe esala bino mpe à l'aise, bavoyage pambapamba bandemo. Nazobisa olinga nakosa oke naoke Lyon mpo moninga nakei te mpo bengi. Otu me nga nde soki na mondi ezosenga oke Lyon, voyage bakosela jour makambo te. Te, na biso oke na août, naoza na States. Soki moninga na août na States. Kala mpe te, août mpe ezoyana mpe kala te. So basisi bazongi, toke States biso nyonso. Kuna boaseye déjà vie ke motu moko te atya poids mpo bao bakende azo batieka poids vie mpo babaye mpe amiso mpe okoki mpe te asindi yango mpe te. Mpe baotya poids ya première fois te na wenge, bamisia bakima. Te, na bino ndenge ya vie te, mpo mbala liboso amema bango. Oui, mbala liboso amema bango, mais so bakokima, bakokima na bango, problème te. Soso bakimi, etya mpe vie mwa ketu mwa boye. Ye aza ga formateur, forma bamisia, bazwazwa kutu banini, bamisu baye lisusu. Ata bakimi, bakimi, bakimi na bango, ya problème te, forme bamisusu. Nakoso te, ventilateur etya molunge moko. Nazoyebisa. Taka ventilateur etya molunge. Elongoli mamotu ezalaki na actualité yango, soki nde elongoli babizo nini oyo. Ah. Okocomprendre. Elongoli nini? Zalaka clair, vrai vrai te. Elongoli babizo badécalé misie mwana obeta rumba nango obeta décalé. Mpo nayebi ke famille, nayebi ke ntango ventilateur ebimi, bafamille 7 ezalaki na terrain. Ouais, famille 7, ça va, grand prêtre. Ouais, soki elongoli ete. Te, ina elongoli ya na actualité, biso toza na biso na actualité. Napesi bango te place ya Aigle, ye moto asala fierté ya musique ya Congo na minute oyo. Mais baza ebele basala fierté ya mboka, bafierté ya musique libanda. Koleka ye nde siko te. Koleka ye te. Tant tomoni, tomona mpe baleader mosusu. Neti nani? Nesi baDidier Lacoste, baRobino Mundibu. Ene de la famille. BaRobino Mundibu, tomona baGez Mawete, tomona baFerre Gola. Donc baza vraiment tellement ebele oyo asa fierté mboka libanda donc. Des fois te, bango tuba bamusicien congolais, tosoutenir bango kaka oyo asali mambo ya bien. Tobeteli maboko. Tobeteli maboko. Boni basonga le 24 juin? Ouais, masini ayaki plein ya kosakana te, mabi ozalaki te. Te, nazalaki. Bacaméra filmé. Nazalaki. Omona plein ezalaki wana. Nazalaki. Premier fils. Nazalaki. Omona bapièce oyo premier fils alataki, po aza moto ya bilamba, à part musique, bilamba. Oyebi mama, bilamba ekoma okeye na propre. Tala na bien siko bosutuki bilamba to bosutukela te, musique ekendaka na bilamba. Napesi naka frère na mbote place azali, papa Mutamaele Félix Wase, Félix Wase kwa alobi le jour ya concert elamba ya kolata nani elatama te. Sikoyo moko bongo abibi. Siko biyo osaka siko jour elamba seke oyo akolata nde koleka ya Didier Lacoste. Musique ekendaka na bilamba, papa. Yango ndenge nati bazara bucha, azara pata, azara likolo na tie Versace. Okopwa, musique ekendaka na bilamba, sa bilamba mama plein fo ya onomona bilamba premier fils alataki ata lokwa koti wana batie soki bajoking, soki banini, ozobeta martin na joking. Nabeta martin na joking, nabeta martin na joking. Bisa. Nabeta martin na joking. Ngachweli. Nani? Ngachweli, ndabete martin na joking, ata martin na joking, papa, ta yo mo ezalaka te. Ah, koseka. Ngachweli martin. Orépondre va bien te. Nazobisa. Mais question nanga vraiment, basango le 24? Le 24 yaki plein na masini na biso, toyaki na soutien ya moto te, mais ntango bango kende tondisi nde bango mobenga na nsima, mais biso toboyi mpe na miso to na ntina moto te, biso moko kaka. Mais Werrason aza wana. Ya soutenir ye biso te, malgré aza père. Napesi bango tele place yali asalaki nga le video, biso asalaki biso te. Asalaki bavideo? Ntango asali nga le video, abengi biso na palais, toki na palais, alingi asala première fils, non, aboyi na bi non, osali ede nga le tika. Ah, mais wana tu baza kaka bana na ye, donc ye moto asimba bango. Eza eske mama amemi mwana keke so mwana asumbeli, asali tu, aza kaka mwana na ye ti mpo ani ye alakisi kaka koto apesi bolingo, koto apesi bolingo te. Bon, bango bapesi baraison na bango, non, ye azobeta eloko ya monene boye na boye, faut tosoutenir, bosoutenir na bino, biso beta eloko ya moke, mais totondisi na biso plein. Babi ata Therese ya moke, mais so batie wana oyo torarara. Nazoyebisa. Po niveau mbango ezalaka na kati wana. 2024 biso toya na marti wana. 2000 combien? 2024 kaka na juin le 24. Parce que bato ebele bayebi yoka siko bato tu bakani stade de martyr kaka na 2023, bino botie 2024 mpo ani? Bato yango banani? Banani? Mama Ekambai baza wana, batieka le 24, batieka na 2023, bino bokie na 2024, bobanga toni? Bato ya Nzambe bakotisa wana mamu. Te, ata wazoka pe atie mpe ka le 20 nini na 2023, kasi bino bango ti batieka na 2023. Ye 2023, biso na 2024. Ye na août le 12 ya 2023, okopona mpe Héritier azongi lisusu le 27. Masolo kuna eleka na ndeni? Okomprendre. Masolo kuna eleka na ndeni? Elekaki bien, parce que toyaki biso mwa soutien azalaki te, apa jeune frère na biso Miyeke, Chouchou Miyeke. Ete so oyebi, autaki Paris direct mpo na ndula ya vie na ye, mpo Chouchou Miyeke moto abimisi eza Lacoste. Vraiment afuteli epi ya billet na Paris ya ye wana. Ye na propre frère na ye te, aye na nzela Didier Lacoste afuteli billet. Afuteli mamotu, balogement nini, afuteli na chambre na Pullman, asali une semaine, auti ozonga. Lacoste alakisa bato ke ye animtaka na mbongo toni? Alakisaka bato te. Bato nde fo bayakaka na mbongo. Alakisa bato ndeni? Ntango moto asala maboye, faut comprendre que no moto aleki nga, oza comprendre. Babi, mais malgré ça, stade botondisa na bino, mais Paris mepesaki vraiment dans les meilleurs te, nayebi te. Epesa te, bato boso bavideo oza nango te. Nga na bavideo, so bino nalakisa, nalakisa nango. Bongo siko epesa te bavideo, bato baosepela, bato baoyemba oleki nga cweli wana, oyoka te bavideo oleki mokuse, bato baoyemba. Sikoyo soki epesi te, ndenge epesi bana masini na basepela, bi tozonga esu, mais malgré tozonga esu te, ekoki bongo biso mbamora. Babi bobetisa nde ya musique ndenge esengaki vraiment. Nazoyebisa, otalaka. Lacoste apanzi vraiment nde voir. Bokozwa virgule ya pesaka virgule na ndenge osakana. Abo babi masolo ya baninga mosusu, bolandaki yango te? Baninga mosusu neti banani? Oyo bazalaki mpe, bozalaki bango même promotion jour moko, le 24, le 24. Roga roga, namonaki mpena asalaki plein kuna na ndenge ya Brazzaville, na Masamba debe etondaki, asalaki plein. Parce que moi, combien kopesa ye kuna par rapport ya mwa compte attaque ya professeur? Yeti asali dia plein, namona dia Masamba debe etondaki mpena makasi. VIP omonaki VIP, bato bafai na VIP, baomela, ocomprendre, bayeba na Masamba deba, mais ate lokola VIP ya Kamanyola na biso ya VIP, bato bateka mitaniki likolo ya VIP. Te, toza clair, Ferre nde moto abetaki le 24 na stade de Martyr. Kasi nabiki jusqu'au jour yango, bato bateka mitaniki na VIP, bato baotangisa. Bakotaki tellement ebele yango, space ezalaki te. Ata bato bakota ebele, bakotaki koleka ya Fally. Ya Fally VIP ezalaki toujours, bato bavandi, bao baye bachampion, tout ça, bamesa, ata yo moko. Na biso tokende na sikoyo na baanalyse moko boye, tozala vraiment ba vrai vrai par rapport ya balelo. Motu nyonso to akomi koprogramme selon ye, alala lamuki kinga naza premier, kinga naza deuxième, kinga nyonso. Dolo kotala bamasolo ya stade, respect na baoyo babanda bamasolo yango, bavie na biso emene ya babanda masolo ya stade, mais bagangela yango te. Eza na baoyo mpe balandaka ye, babeti ba bamasolo ya stade yango. Mais lelo tokomona bakomi koprogramme selon mutu na mutu na analyse na ye, ke oyo abeti, oyo atia plein, oyo alandi, oyo alandi. Tomoni Werrason aza premier, JB alandi, troisième batie Ferre Gola. Nango programme bongo. Quatrième eza Kofi. Moto aprogramme bongo eza nani? Wera ti Wera ndi Wera nde moto abimisa bapropos na atake ya formateur nde bolobaka. En tout cas, barespect ebele na vie na biso. Werrason, le grand formateur, mokonzi ya banyama. Mokonzi ya banyama. Mais soki ye so akoma na liste mambo ya stade Martyr, en tout cas na regrette, esalanga mpasi makasi ke noya koma na liste, akoma otalaki yo, atolisaki yo boye na boye. Sala nde bulu, beta musique, ozo comprendre? Musique eza mambo wana te kino totala oyo nde atolisaki yo nde boye na boye. Po plan Fally asalaki wana, soki wana ya Ferre, tobalakisa biso na nsima. Yango mpe soki toyebi te, parce que plein tomona baplein ebetama na bango, mais baplein oyo kaka ya deux personnes bakomi olobela yango makasi. Nini eza vraiment na kati wana? Parce que bino mpe bozalaki le 24, mpo te batie bino libanda masolo, batieka bango mibale. Po biso betaki Martyr te, biso beti municipal, yango batie biso libanda masolo. Mais jour tokoya, bakoclasse biso mpe na kati, ozo comprendre? Soki ya motema malamu, soki akozala motema malamu. Soki azala motema malamu, akoti. Akoclasse biso na kati. Mais wana mpe grand libulu eyalipa nango bate. Mais fils na bafanatike na ye, bangando baza nazoyebisa. Tala lela ngando mabe. Bangando baza na baoya ebele, bakobuka Martyr wana 2024, kaka na juin le 24, même date wa date wana ekomi date na biso. Chaque juin toanobeta concert na pe na place. Dans chaque année ya juin bolobeta? Chaque le 24 juin toanobeta concert, place moko ya monene. So eza Martyr te, na municipal, so ya municipal te, Vélodrome. Tokende nango kaka bongo. Mais ndolo mpe eza wana ti. Ya ndolo toya nanu, namoni Fally atie libaya na ndolo. Kasi abanda bino babie moto abandaka, babie moto abandaka na génération na bango, ye moto abandaka, abanda marti, baninga balandi. Balandi. Kasi ndenge abandi mpe ndolo baolanda kana bisa oyo. Mais soki Didier Lacoste amema biso mpe na mwa baactualité moko basali eloko moko, biso mpe totikali kidiba. Yango toyela bino maleme maleme. Yango biso toforçaka te, biso toza na concours te, biso osalama moneti tokende nango. Biso ataki no moto asalaki biso toya boye te. Biso musique nde eya na besoin biso. Il faut producteur aya atie mbongo lokwa producteur. Biso tobeta marti 2024, biso producteur moto abetisaka biso. So bane bazala sponsor na bino ya le 24 juin na municipal ya Masina? Sponsor na biso, sponsor ayi te, toyaki na baproducteur. Baproducteur. Toyaki na docteur alaki ndenge alaki wana, toyaki na honorable Michael Lumpungu, très très fort, ozo comprendre. Bamisu balobi te ezalaki campagne ya moto alingaka asalisa mpona politique. Bo moto yango amonaki likolo ya podium, député yango amonaki place nini aye oloba mamoke nonga boye, ocomprendre. Omona teki ya bavanti biso beti, tobandi conseil na biso 16 heures ti nde tokati 23 heures. Bino okende ti 23 heures? Ah, biso ti 23 heures, première fils répertoire evimba. Nazoyebisa, taka tolongwa 23 heures wana, tolongwa wana toke su toyaki na showcase mona atmosphère ka le même jour wana. Wana botambolaka na Didier Lacoste kaka? Nga azalaka na ye ti oyebi, toyebi te. Te, nga ayebi, nazotuna mpe kaka te. Totamu ti ntongo na atmosphère nde toyei kofaze. Taka moto abandi koyemba banda 16 heures ti ntongo, okoimagine. Parce que babi entre mpo nga aza na nga vrai vrai, nga bombaka te na banki te, azala nde bosolo, tosolola toujours. Babi entre Fally na Ferre Gola, nani pano akozala vraiment chanteur na Quartier Latin? Na Quartier Latin? Nde bazalaki. Na Quartier Latin to siko? Te, na Quartier Latin nde bazalaki. Eza histoire passée, parce que eza na baactualité ezoleka na minute oyo. Teke yo moto ya mayele, yango nalobi opesa baoyo balanda YouTube. Tala mona yango aleki moninga na bamillion de vues, ne comprend ke. Te, babi na Quartier Latin, babi moko azalaki danseur, moko azalaki chanteur. Quartier Latin mokolo yango yaka Fally o jeune wana ayaki okuta ye, ayaki okuta moninga après pa akimi, alongwe na ye. Akoka charge te. Mambo te. Parce que selon bapréparation ya bino par rapport ya mouvement, par rapport ya baconcert, eza se passe comment? Préparation eza normal. Bientôt toza na village chez Tema. Soki aussi maman bamusicien na chef na président bazwi vol, bake Lyon pour le 15 deya baza na Lyon. Si ba le 8 de il faut bakende déjà. Donc on a retour na bango, toprépare maman state, toza na state ya part wana. Tala baproduction ebele ebele na ndenge ya bakinia yango, tala baproduction wana mike mike, ndenge olobela yango su te. Babiki Didier Lacoste abona ye koloba baœuvre esalema toujours. Biso toboyi koloba biloko wana wa biloko mike mike. Babiki baœuvre nde esaleka. Tout esalema kaka, bato kaka bamona, baya na bavideo, baya na bacaméra, bafilme. So mama olobaloba wana, tolembi koloba. Ozoko biso tosalaka bulu, ozo comprendre. Biso totala bato ya ngacule, soki bosala eloko moyo mpa baleki na te, baki oloba. Babi ya bien nde balobela yango. Bango baloba na ya mabe, na ya bien baolobelaka, ozo comprendre, na ya ntina te baoke baolobela. Biso soki tolobela yango eza important. Lokola municipal tolinga olobela yango se eleki nango. Babi municipal, soki bolinga olobela yango te, parce que vraiment oyo tobandaki kozela tozwi vraiment yango te. Babi concert mingi bato bakoti bamikolo bandemo boye. Awa ba 26 na ba vidéo ba réseaux sociaux wana, est ce que moto bina mama palo oya concert nde mona vidéo wana ni balakisa, est ce que na sens vidéo mona? Na sepela pa le voix nini po ezaka le vrai vrai. Aloba vérité. Le vrai vrai, babi ba mama mikolo basi bakati na bango ya parti na bango, bazokota bango na bango ale bazwi. Te, babi folini bien ezalaki 5 minutes. Bien ezalaki 5 minutes. Mais photo ya Lacoste eza wana. Wa ba 26 nayebi so mosolo yo mpe asinama obi ozalaki wana me omona. Te, nazalaki nango réseau sociaux ka nde moto ezokotisa biso na baconfusion boye. Omona teki ya ba n'importe quoi. Parce que omoni na baki na ngai nava napesa baréponse ya nyonso tu oyo tu namoni mpe baquestion tu bato atuna nga, yo nde faut ya korépondre na bato. Wana biso bango wana yaki bamare palu, okopa bato basali montage na bango, bazwi eloko wana, balobi yango photo ya Lacoste, billet baolakisa na porte. Mama ya bongo okoya conseil ya public ya pleine boye, bamama palu. Babi bamama na bapapa. Est ce que eza na sens? Babi bamama nde na bapapa. Eza na sens te. Puis moto asali biloko wana na mitu ya baye baoluka ye, soki bazwi ye mawa plein, aoregrete na famille ne mobimba. Naza biso mama solo. Epesa désart. Mabe makasi. Mama na désart. Mabe mabe, bamama mikolo bongo, ata yo faut respecter bamare ya bato, baye mamona bango aparti na bango. Yo komisa oyo baye concert Lacoste. Eza na sens te. Ocomprendre? Yo na biso to na ba jaloux bien mama musique. Ah te. Eh ba jaloux ba bien. Moi la cause ne ba tchaye. Tout le ba premier fille to molobela mpe suta to boyi. Ah. Lobe moto atiaki werrason boyi molobela sote ndenge nini? To boyi mama. C'est comment bo changer d'identité. To changer te to Bo changer papa. Bo changer papa. To changer te mais. Maman divorcée. Tolingi na biso na esuki. Maman divorcée. Tosala mamuza important. Ozo comprendre? Tosala mambo ba mikili. Ozo comprendre? Mambo ba pré wana ba muyema papa. Mais Didier Lacoste premier fils ya Wenge. Yango pe eloko te bafuta biso te pour toi premier. Ah yo betelaka biso pe. Yo betelaka biso tolo awa ke premier fils nde makambo. Lelo koma wana premier fils. Oyo moto aloba bongo. Te yo moto oyesaki wera alobi eza oconfirme yango. Na mingi tona besoin nango suite ba changer ba pe ya moto mosusu. Ata JDT. Ata JDT ba pesi. Eh bakozosela mpe Ferre. Biso toza problème te. To balinga bapesi bapesi na bango biso loboyi na biso. So ndenge ya yo moko omona premier fils akozala nesi nani? Eh? Nga nayebi te oyo moto akoyeba o. Nga nayeba ndenge. Mais wera alobaki kuna na Ethiopie ke oyo mamango ekende kaka mamango ekende kaka. Kese te. Mama ekende. Eza Didier Lacoste na mingi toboyi tobi tokoti lettre ya démission. Toyoki okotisa. Papa boti mwana ndolongola. Wana wana soki eza ba Inde, wana ya ba Inde. Inde nini? Okotisa lettre ya démission toboyi tochange botya bino moto mosusu. Boluka ata Jani botie diamba na moto ya ntango. Nayebisa yo diamba todirige bango ndeni nazobisa yango. Parce que Lacoste bango dirige mpe bango. Lacoste alingaka odirige bango. Akoka mpe te. Odirige bango kitoko. Te akoka mpe te. Mama premier fils yango mpe eza mpe te ebele so mpe bamwa totikala mona te place asalema retrouvaille bango to basanga non. Te biso otali tobanda otala nanu te. Totala moke no mama mpe efuta tozwela yango eloko te. Ozalaka batioka mokonzi mais ozwa eloko te. Eya lokola batio premier ministre mais bafuta yango te. Yo banovanda. Bosepelaka nango te. Mais tosepela ntango eyaki sika te. Na banome moto sika, il faut sepela. Nyonso ti wana ekomi wana problème euti wapi? Mais nyonso eloko ekomi te biso te tomoni te intérêt eza nango te. Mai eninganaka pamba te. Omoni ke no intérêt eza te banini. Te mai eninganaka pamba te. Ezala vrai vrai te. Moto mosusu batie premier fils biso toboyi. Biso tosala mamuzo important. Toke ba state, toke ba ba Paris, toke ba Londres, tout ça. Tona ba producer bien ndenge ya libanda. Toa constate na mama premier toboyi wana moyema. Elingi akotisa biso na distraction. Na biso mwa solo. Lelo esalo ndenge ke lelo zo Didier Lacoste abi asala featuring epai na yo take molobeli na ye okomona nesi nani oyo bakosala ni featuring lelo na ndenge awa. Neti Héritier Watanabe dia ça va boss live. Boss live. Moto na tembe tosali featuring ke bien. Tala dernier fils na biso ayema na premier fils. Eza ndeni. Seyimo olinga premier fils oyo mpe makasi. Na mito toza nanu tolongwe nao te. Okokwala te. Toza nanu tolongwe nao te. Vu que toza nanu tolobaka bongo. Soki tolongwe wana na ochange na oloba esu bongo te. Na Héritier ça va. Fabregas mpe ça va. Ozo comprendre? Mais namoni apparemment na concert bozalaka bino moko même pas mwana ata musicien moko te ya maison mère ni nani nani. Toinvite motu te. Awa ndeni. Toinvite concert ezalaki ya biso moko. Toinvite motu te moto akoya sani. Mais na bakati mpo ya mwa mwa ketu ezalaki ya. Ketu neti ya nini? Papa ke bandeko na bino baye te. Oya kosala bainvite yo te. Ipalaki Adjan mpe alingaki aya. Aya kosala nini? Adjan. Te ye akoya te. Ye akendaki mambo na bango kuna. Mambo ya dynastie akendaki na dynastie. Biso toza na dynastie ye akendaki na dynastie. Akendaki mambo na bango na dynastie. Andaki kuna alati polo moko ya pembe na 2500. Ah. Nazobisa. Wana aza ah leader te respecte mpe papa papa aza na ba musicien respecte. Comment okese nini? Ah aza papa baninga voyageur. Bango bavandi voyageur akendaki na Maroc. Merci toujours kanene esaka bino kanene esaka bino oyo eza efrador bokomesana toujours na vérité a nde place oyo boyaka kozwa nde ba vrai vrai donc moto ayaka na bosolo toujours na kati ya internet. Nga soki bino te navandi te nasalela sentiment ki ngai nalobaki non ngai nalingaka nde moto azwa place nde aloba toujours na baoyo to bamesana toujours kolanda nga plateau eza libre moto to aza mpe na posa ya kosala bapublicité ya par rapport ya bamakambo na ye nyonso tu toza plus 243 82 95 70 716 plus 243 82 95 70 716. Yannick mwa liloba suka par rapport mpe na mwa keke dédicace bato balabelaki plateau yango eboyaka bino nyonso Jani Cécile yakaka awa. Ah yo ozalaka Jani yo natie bokufela yakaka awa Jani. Mais bato bokobomana bango baporte parole bamisu baza wana yo banga baporte parole ekende olandaka baleader. Te nga na masa baporte parole. Te obangaka baporte parole mosusu. Neti nani? Neti mosusu. Nga otanga kombo te. Yo opose nga question te. Nga opose nga question te. Question eza ya ngai. Na contredit yo sikoyo kino nga na différence ezali na porte parole oyo otangelanga. Yo na nga tangelo nesi nani? Oh, yo na moto otanga na oyebi te. Yo oyebi bango tanga kombo sikoyo na contredit yo. Ke nga na différence eza ya makasi. Ya na ya luka ba leader. Lokola ba Jan, mpo nga aleki ya Jan, nga na Turquie, ya Jan aye na Turquie, te suka na Maroc. Nga na Dubaï, ya na Dubaï. Na biso mosolo. Ya suka na Maroc. Nga aleki, na aleki moninga. Na bia tozala tozala na kimia. Tozala na kimia, tozala na kimia pardon. Tozala na kimia. Siko tanga siko porte parole. Nani? Non, obanga olobela bango. Na olobela bango te nga linga nga linga ba leader. Eza okozala parent okozala na bana. Ba miel na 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 tozala ndule moya miel ya journée. Ezalaki samedi eh. Na sayo basenya. Na ke bima na beti na matin na podium miel akamwe. Akamwe. Eh, na frotter ba miel na teni. Ozo comprendre? Ba ebwala te na frotter bango ba leader nga porte parole te. Eh, nga na clan na bango bango baya te. Ozo comprendre? Mais yo zo yo na mwana comme ça na problème na vie na yo. Vie na nani? Adjani. Na problème na ye te. Na problème na ye nga lobaka vérité na problème na ye te. Tete Tumba aza nero ina moi ba dédicace papa ke TV eza pe mangonga papa ba signer nga dia na régime déjà. Ouais, na pesa mode na président Jacob ya force du progrès olanda biso. Vision Fachi. Namona le sénateur Eugène Bakonga, Salvador Maya, le lion de la tribu de Yolo, Kevin Mwiga olanda biso les valables. DG Gabi na Brazzaville, namona Edi Mangala Mobutu. Le boss bango basele na kati ya Paris, Freddy Bwana mwana bombo ya Willy Musheni code mboka. Le seul code. Willy Musheni, yo funa la code mondial. Asala mama asala yango ça bien. DG Brachal namona Eze Manga Mobutu aux États-Unis, Freddy Kashama Cashman toujours aux États-Unis. Rodriguez Moke silencieux de la ville. Tala Rodriguez Moke le silencieux de la ville aza makambo na yebisa yo na ndenge osaka na. Akochange yo teni. Ah. Yo mama comprendre yango te. Namona Delphin Chilamwina DG. Et puis nazomona Dadi Mabibi na Paris Ville papa. Moi numéro compte ya papa ke basanga da sini moi compte. Bato ba ebele ngaka na bato ya mbongo papa ba ministre baza awa. Te kata kaka te. Président Abeg Amidou aolanda biso honorable JC Lemba maître Kazi son éminence talaka ba maître Kazi baza a ba docteur Aleki Ndembe Christian Bango na Turquie Aleki Mbela yaka biro affaire mais mutu nanga tosololaka bien Aleki Mbela na Paris. Le président Hussein Kasha la HK Tati Moko na beach aza fedelo ko indiscret Azalia. Honorable donc soki bolota balisi déjà yaniki tv sangonga tv sangonga ta tala caméra donc moi liloba suka yaniki yeyo porte parole privé ya Didier Lacoste bientôt tozala na kati ya Paris na Paris soki tozongi tozala na States malgré na Paris nga na kokende te bamisie bakokende. On comprend. Numéro de téléphone il y a plus 243 81 23 96 874. Bato tout bana besoin na biso. Babenga na numéro wana soki na obi mabe bo corriger. Soki na obi bien bino ra esala bien. Merci. Le grand Wenge, le grand Wenge, bana Wenge. Namona na sima caméra namona Yannick. Yannick, ingénieur Yannick. Yannick Nkusu donc mutu asimbaka mutu asimbaka biso oyo tozala lelo. Yannick Nkusu. Yala ndoi na nga. Ndoi na donc alelo pe fort. Bon ndeko Joseph. Bon ndeko Joseph. Namona ndeko Joseph na abeti ka Florin. Oza biloko bana Paris ba Florin o. Naomi Kambele, donc Naomi Kambele aigle toujours, moi ça pembe, moi ça ba couleur, moi ça taille mannequin toujours. Namona Gisèle Pidi, il a mis mutu apesa ba couleur, moi ça noir boazala te. Namona Christian Ekofe, le maestro toujours, namona famille du Créno mobimba, namona José du Créno, Lydie du Créno. Donc Christian du Créno, ça tellement belé donc Anna Mongo toujours biso ba Anna Mongo toujours ba Mongo solo solo toujours namona ingénieur ingénieur Patrick. Ingénieur Patrick Bolangana donc mobala solo solo ye wana nde Ligue Nelson Bongondo donc napesi bino tumbote toujours kana cadre ya lisolo toujours tobandaka pe tokomaka pe na suka toujours masuwa eyaka kosema toujours na libongo libongo eyaka koluka masuwa te masuwa nde eyaka koluka na libongo tokomi déjà na suka tokutani mbala nsima soki tata Nzambe asungi. Quartier la teme kona ngwa ya Fally o jeune wana ayaki okuta ye ayaki okuta moninga après pa kimia longwe na ye akoka charge te mambo te okopa miziki ekenda na bilamba sa bilamba mama plein fo ya onomona bilamba premier fils alataki ata lokwa koti wana batie basoki ba joking soki banini ozobeta martin na joking mebeta martin na joking mebeta martin na joking mebeta martin na joking naturally nani naturally ndabete martin na joking. Nga opose nga question, question eza ya ngai. Na contredit yo sikoyo kino nga na différence ezali na porte parole oyo otangelanga. Yo na nga tangelo nesi nani? Oh, yo na moto otanga na oyebi te. Yo oyebi bango tanga kombo sikoyo na contredit yo. Ke nga na différence eza ya makasi. Ya na ya luka ba leader. Loka ba Jan, ponga leya Jan nga na Syrie, Jan na Syrie te suka na Maroc. Nga na Dubai, ya na Dubai. Na biso mosolo. Ya suka na Maroc. Na micho to na tina mutu te. Biso moko. Mais oui, Rassan aza wana. Ya soutenir biso te. Malgré aza père, napesi bango tele place ya ali. Asalaki nga tule video, biso asalaki biso te. Asalaki ba video. Tango asali nga tule video, abengi biso na palais, toki na palais. Alingi asala première fils, non, aboyi na bi, non, osali dia nga tule tika. Ah. Kimia. Siko tanga siko porte parole. Nani? Non, obanga olobela bango. Na olobela bango te nga linga nga linga ba leader. Eza okozala parent kozala na bana. Ba miel na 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 tozala ndule moko ya miel ya journée. Ezalaki samedi eh. Na sayo basenya. Na ke bima na beti na mati na podium miel akamwe. Akamwe. Eh, na frotter ba miel na teni. Ozo comprendre? Ba ebwala te na frotter bango ba leader nga porte parole te. Pamba te, ezala vrai vrai te. Mutu mosusu batie premier fils biso toboyi. Biso tosala mamuzo important. Toke ba state, toke ba ba Paris, toke ba Londres, tout ça. Toke ba producer bien ndenge ya libanda. Toa constater na mama wana koyen toboyi wana moyema. Ah, elingi akotisa biso na distraction. Na biso mwa solo. Tokoti lettre ya démission. Toki okotisa. Papa boti mwana ngolongola. Bokomisa botya. Wana wana sikoyo eza ba end. Wana ya ba end. End nini? Okotisa lettre ya démission toboyi tochange botya bino moto mosusu. Boluka ata Jani, botye premier diamba na moto ya ntango.